Nazai wa malenge da ba kushinda dimi. Oh ya ye tulibena mutu. Yalele ninja kusenga kasai wa balenge. Kasai wa balenge la tulibena mutu. Nazai wa balenge da ba kushinda dimi. Oh ya ye tulibena mutu. Tulabukana. Babenga gaye fachi beto mokonzi ya Congo président ya zali ko loba pe azali ko sala boye ba ke kalamingi te ba korelier trois communes mokoka ko banana deuxième porte ya Fikine oleki na lemba obimi kalamu aveni kikwite zali ko lata robe ya sika na bomoko tokolonga avec fachi beto boye ba pe bokanga ke zela ezali ko beta madada ko banda na veni kikwite ko banda na deuxième porte ya Fikine kokende inde aveni kikwite koti makadame zokota ba po ezali ko salema ba kanivo tolanda makanisi ya moko avanda ka kotoyo azangisa ki malobate Sepeli mingi nzela oyo ya nzela moko umeli mwa mingi mais parti ya président Fachi nde asali nzela mombele po biso ta ba kisosa mombele tovani bambu lebele mais lelo toboni nzela wana kokatsa ba veni kikwite za ba terrain mo za barricage ya moni cause ba osala place wana na beton alors gouverneur pa le kaki ayaki kotala yango vraiment ezala kitoko gentilin gobila zala ye pa ina biso mwa bien. Alors, dans ce pays, dans Zela, Oyo, et dans Zela, Moro, et Malam Poko, et Go Sangsa, la place est belle, y'a Longwa Awa, pour que Moussika ti, comme Bima Mamonga Fula, pour que Moussika, donc, ma Mariano, Agnos Tukoleka, tu apprécies Ming Zela, Oyo, dans Zela, Moro bien. Mais à partir à foire, déjà, tout le monde a déjà gagné Zela, Zokenda, et ça bien, mais à partir à Mombele, terrain Loro, et ça, marécagé, c'est pour cela, moi, il va au sala, béton, Yeba pe kanga ke nzela wa ekobana na deuxième porte ya Fikine e katisi commune ya Lemba e koti ngaba e bimi pe kalamu e koti na veni ngiringiri ti kote ya Jamaïque nyoso wana ezali kaka pona kokomisa Kinshasa kitoko ezali pona ko rappeler ba habitants ya Grand Kasai tolo ba Kasai central na Kasai oriental ke projet ile jelu e si e komi misala e kobanda ba kilometre ya banzela e kotongama pona kosunga bana mboka batambolaka pe infrastructure routière ezala kitoko boyende ezalaka mokonzi ya lobi esalemi Quickshare, une application de communication et mobile banking. Vous pouvez chatter et faire les achats en ligne. Envoyer de l'argent d'une carte Visa à un compte Mobile Money. Quickshare, disponible sur l'App Store et Play Store.